likambo bien lisumu ya liboso suite nango ekotaki na confusion. Satan azalaki koluka ndenge akodrible Eve, mais azalaki koluka peut-être toyebi te ezwaki bango basiècle boni, ezwaki bango batemps boni, kaka lere mobali aza msala na petit temps wana ye aprofite. Ta mosusu mobali fa lave, ta mosusu mobali fa sala likambo ne mosusu, ta mosusu mobali fa sala mosala nzambe atindi aprofite. Yango wana ozomona ke mwasi aza besoin ya mobali, mobali mpe aza besoin ya mwasi. Ndenge nzambe alobi esika mibali basangani bazosala likambo, soki mwasi aza te likambo wana eza na valeur te. Amen. Et puis soki totali na balwa nzambe apesi biso, mwasi il faut kofongolela ye porte. Mwasi akoki kofongola porte na ye moko te, il faut azwa nzela bafongolele porte. Elungolo bane alobi lisusu mwasi il faut kosurveiller ye. Soki Adam yebaki loi wana nde biso mwana ekota te. Donc nzambe apesi biso ba ordonnance oyo pona ekase epai lisumu ekotaka. Okoyebisa bana soki moto apesi bino loka kolia na nzela bolia te, soki moto ayazwa yo na bis komata te, soki moto aningasala bo ne faut pas accepter, appelle-moi d'abord. Mais moto moko abengaki salisa ye baye kozwa image ya mwana, toi tu ne sais pas mwana oya na ndaka banoti wana batrouble, mwasa oya na ndaka banoti wana batrouble, mobala po bilinga bikota bizwazwa biyoka. Nzamba lobi il n'y a qu'une seule étoile du ciel, eza mibalete. Il n'y a qu'une seule étoile du ciel qui est la direction de Jésus-Christ. Ozomona. Donc il faut comprendre bakidiba mususu ezo parler biso de la irresponsabilité. La bienveillance, responsabilité, discipline. Il faut être discipliné. Attends, mon bali na sambela raté. Moi sur ça, faut kozala na discipline sinon te ko koma distraction na vie na yo. Je te dis la vérité. Au côté na distraction sans que oyeba bambula peso kenda. Parce que au côté de la distraction, Oezaya loin nzambe respecté ona. Oeza loin nzambe te eza hors vinayo. Ya ono mona batu mususu mindele ba réussir pona ba na discipline. Mais ba ili vraiment nzambe te kaka discipline. Bon biso batu toyebi mais discipline. Bazana makasi bazo réussir na ba faire na bango. Mais biso tozana oyo bazo benga le fils de Dieu. Yemoko pe nzambe. Tant que tozali Satan alingaka ka place wana nzamba zali po abebisa biso ozomona. Alors donc toke sikoyo na prédication nzamba bomela biso lobi to baki suite na ngoza lelo. Bon donc ouais pana bon donc awa ezalaki to na obandaka ndenge to lobi bon o yango te bon nake awa ndenge na monaki naza na kati ya rêve o ezalaki ndoto. Alléluia. Amen. Nazalaki na kati ya rêve. Mutu moko bima te s'il te plaît. Otozo makambo eza nécessaire. Nazalaki na kati ya rêve. Nakendeki kosomba elamba. Nasomba elamba nazwi elamba na ngai. Mais namoni ke elamba ngo eza munene. Nazongi place wana nasombaki elamba ba changer nga to bazongisa mbongo nayebi sutu elaki ba changer peut-être pour nazomona ngo eza mwa munene. Nayebisi bango ke elamba ezokwanga te boko changer te babi moyen to changer eza te eza elamba eza dessiné mpona yo. Mais sikoyo nazomona na poche ya macaron babombi titre moko eloko moko bakoma na macaron wana babombi yango. Kapongo susu elamba ngo ndenge nini titre za na macaron wana bazomona ngo te nazomona ngo pete nazoka ne lamba na regretter ta nazo bima na porte ya magasin wana namoni batu ba gang bagi peut-être 3-4 ba bimeli nga po basala mabe baso ya penza ko na yese nga bi soki bo toucher nga bo kufa en même temps bozo toucher na même temps bo toucher nga bozo disparaître mais na tenga soki na bomi bango ezala bien te malamu nga na disparaître
ngai naye kolimwa na ngai ntango nalimwe naye kozonga na normal na vie normal me natuni kutu nzambe te ezalaki banani te me natuni nzambe eloko wana ezalaki na macaron ya elamba naza komona te eza titre nini oyo namoni te nzambe alobi nga na doko nayoki na matoi na ngai me nalobi na oloba na bato te lokola babombaki yango eza secret moyen naloba ngo na bato eza te tosololaki na ndeko moko aza membre ya royaume nayebiseke ndenge nzambe ayebisanga na ye nayebisa yo kaka ntango na ngai nayebisa ye babenge na telefone na comprendre ke nzambe alingi te nayebisa ye omoni nga nzambe asolanga na nature nyonso donc nzambe atushaki moto babenga ye mpo bainterpele ye abima mpo bayi deja na promesse babima nzambe ayesa yango rapide na comprendre ke nzambe alingi te deuxième personne nangai nayebisa ye nzambe alobi nanga te koloba te ebombanana nayebisa nangai nayebisa yo me nakoki te na koloba te troisième personne si je me trompe peut-être deux troisième personne a insisté nalobela ye ngabi te na koloba te po nzambe alobi naloba te fo tobanga nzambe Jésus azalaki na babiloko mingi bakotuna ye est-ce que tu vas reprendre le royaume de l'Israël alobi ce n'est que le Père qui a l'autorité fo nango loba te mpo bapesa ordre te likambo bayebisi loba o balobi te loba nga naza makambo nzambe ayebisanga ça fait longtemps nanu mpe naloba yango te na naloba yango te eleki nango ntango yoleka nakomi na page oyo ntango ye koleka eleki un jour après nasambeli nzambe na prie esili naye kolala nayoki voix ya nzambe ezoloba na ngai ebanda oloba na ngai le roi des rois kabe nzambe obanda obeyanga susu le roi des rois oyo nde ezaka bato bakofingaka ngai obanda obeyanga susu ntina niveau ya le roi des rois nzambe azoloba na ngai le roi des rois na mabele ti na yo kondima me nzambe amoni neti nayoki ye mpenza bien te mpo nga batitre minene elekelaka ngai naye kolala lisusu monoko na nga moko ebandi koloba le roi de roi mbebo na ngai yango moko ezoloba nalobi boye ozoyoka te sikoyo yo moko nde loba yango nayoki mpena monoko na nga ezoloba de roi mbebo na nga balèvre na nga madame na ngai bato mingi soko ofandi lere nalalaka na moi ntango nalamukaka na komba Jésus Christ muna lobi kaka Jésus Christ tamsu naza Yesu komba Jésus eza na monoko na ngai ekota na kati na vie na ngai nabi to naza le roi ya mabele sikoyo naye kozwa référence moko Jésus ayebisaka ngai ntango namonaka pape Francis aye na porte ya ndako aye sikoyo mpona basalanga mabe azalaki ye moko alati tenue de pape azoyeba teke naza na nsima nde nazomona ye ntango atourne amoni nga kaka boye akimi nga natuni Jésus mpona nini ye akimi Yesu alobi akimi parceke bango baza na magie bino boza na gloire epuis Yesu abakisi alobi bino bozo vivre na priorité ya gloire ya nzambe naloba yango lere nyonso biso toza na première table toza na première ligne ya mosala nzambe tozosala nous sommes des premiers nayebisa bino biso toza bapremier pour savoir que nous sommes des premiers nzambe alobi ozomema bato wana ntina 6e ciel du ciel 6e toza na promesse ya 6e ciel après 7e ciel toza na promesse ya 6e ciel nzambe alobi nakomaka ntina 7e ciel mpe ngai moko nakomaka hors création nazotala ndenge nzambe azosala likolo azosala bazobenga nini fondation ya likolo na likolo na extrémité
Pe nazotala ndenge azosala fondation ya likolo na se na côté ya premier ciel awa. Ozomona nde eyokoleka nango après Jésus alobi na ngai yo zali roi lokola barabi saoudite lokola ba misusu te ba Angleterre yo zali roi likolo na bango. Donc nakanisaki yango comme référence o nzambe sa yebisanga yango. Mais seconde nzambe banobe yanga na titre wana. Donc ozomona bon eza révélation photo loba ko bomba te soki nzambe yebiso likambo na ngai pe ko loba ngote. Mais bandeko nanga misato ba insister te mais na yebisi bango mwana lobe ça te pon nzambe permettre te mais nzambe za kozela akokisa onction nango avant na loba yango. Donc jour wana tango na soki yango fana za na kimia donc nzambe akokisaki yango na l'air wana po ekokisama po nzambe azaka na ba processus na ye nde yango na yeko loba na ngai yango mpe nga munoko na nga moko et témoigner yango au nom de Jésus. Bon eza makambo eza mingi mais tika na loba oyo toza nango lelo. Donc tokesi koyo na terme oyo vraiment nalingaki moto nyonso a saisir yango bien que eza vraiment révélation pe révolution ya Congo na kati Afrique. Nzambe alobi nzambe ati moto na valeur ya mboka. Nzambe ati donc alobi te ke atiaki mais alobi lingana nazotanga nzambe ati soit ati moto na valeur ya mboka. Donc une personne nzambe atiye na valeur ya mboka. Donc mboka na biso parce que nous sommes des Congolais ou bien tokolo Israël. Ozomona alors soki bapesi ye elamba oyo. Donc awa nzambe azoloba nzambe ati moto na valeur ya mboka soki bapesi ye elamba oyo. Donc il faut bato ya mboka wana bapesa ye elamba wana. Donc elamba eza symbole ya titre pour tosoko comprendre le langage ya nzambe ndenge ezomemela biso. Ozomona soki bapesi ye elamba wana donc nzambe atie moto na valeur ya mboka mais faut moto wana pe mboka wana pe bayamba ye bandima ye basanctifier ye. Alors soki mboka wana bayambi ye te donc cet homme là ne vaut absolument rien. Et ça encore la Bible déclare que la couronne de l'homme est de sa femme. Soki mubali mwasi na ye aza malamu te mubali wana aza na couronne te. Nzambe alobi nanga victoire ya mubali ezalaka na mwasi na ye. Yango na oh merci Seigneur, merci Seigneur. Amen, amen, amen. Jésus alobi yango na religion na ye kwei po azolata couronne ya mwasi na ye te. Est-ce que vous comprenez le logo Yesu alobi? Est-ce que tu comprends l'amour? Christianité kwea persécuté donc abandonné. Bah chrétien bazo ça n'importe quoi ya mabe. Il parle de Jésus mais baza ba hypocrite. Ezo pesa Yesu kembote. Ezo pesa Jésus honneur te. Ils ont couronné Jésus pour bien dire. Yangona Yesu fo aya. Moi si na ye apesa honneur ya Nzambe en Jésus-Christ de Nazareth. Est-ce que tu comprends les responsabilités? Est-ce que tu comprends moi? Alléluia. Amen. Jésus lobi eza ndenge moko ngai Yesu na zio honneur te na moi si na nga. Nazu honneur ya église te pour bien parler. Nazu honneur ya église te église nanga e baby. Yangona ayena église ya sika. Po honneur ya Yesu emoni sama mokili mobimba. Nazo tuna question. Combien de musulmans baza na mokili? Baza plus de 2 milliards même 3. Bolugana bamsuku tudo balobi na monde ba musulman baze belé koleka ba musulman zana tuneloko
zana kene na gogo zana donc tozo kene malam tozo tuna nzamba pesa biso réponse totala na bato musuni ba pesa biso réponse combien de musulmans dans le monde, tout ça, quand même, dans le monde de 1 milliard 8. 1 milliard 8. 1 milliard 800 millions. Donc c'est presque 2 milliards. Bon, donc j'ai mieux parlé, quoi. Presque 2 milliards, hein? Mais ce qui total du monde des autres, environ 7 milliards. 7 milliards, hein? Bon, les chrétiens vont combien alors? Il y a 2 milliards de chrétiens. 2 milliards de chrétiens, bouddhistes, bazali, sciences occultes, et puis. Alors, ce qui total bien, les chrétiens, tous en mouquet. Comptons sur les 7 milliards, hein? Comptons sur les 7 milliards, les chrétiens vont avoir 2 milliards. Donc 5 milliards sont supérieurs aux chrétiens. Alors cela veut dire que tout ça est là tout ça c'est simple pour comprendre que comment les chrétiens, tant que Jésus le roi des rois, Azal Nicolas, tout ça, mais tant au total le nombre de chrétiens va s'amingiter. Est-ce que Moussala Malam Salame? Est-ce que tu couronnes Jésus? Il y a Jésus qui célébrer le royaume Yanzambe na mabele pour na mukili mobimba et Jésus-Christ est le roi des rois. Pour le lot ngana koloba Jésus-Christ est le roi des rois na mileka ba chrétien mais na mileka ba musulman na koloba ngote. Soko o lobi problème devant les bouddhistes, on luki problème. Ba bouddhiste basa se belé na epte soki papa Bruno kota la ba bouddhiste. Basa se belé, ba science occulte. Basa belé. Donc to sangisi ba musulman na ba mususu na tout basa 5 milliards. Donc différence il y a 2 milliards, il y a 5 milliards. Non. Oui, 7 milliards. Bah chrétien basa 2 milliards. Donc différence il y a 5 milliards. Donc cela veut dire que il fallait que chrétien basa la majorité. Mais or que ce qui total Ça plus de 2 milliards, papa. Bah chrétien, bah bouddhiste. Osomona, bah bouddhiste c'est plus de 2 milliards. Donc bah l'équipe même n'est pas chrétien. Mais ce qui total, hein, na travail. Oyo azo travailler mieux na bango nyonso. Ce sont des chrétiens. Oyo ba tongi mukilo eza lelo yo. Et c'est pas chrétien. Là on a mega kotanga mo muke théologie. Ba lobi soko lingo convaincre bato kende ka na Bible. La kisa ndenge ba création et salami na ba chrétien. Okomona ke ba ekolo mususu wana ezaka sentiment. Ozomona banani basali ba avion oyo ezotambusa mokili mobimba. Ils sont des chrétiens. Les Europe, États-Unis. Ici, vous comprendre. Sur toutes les technologies, il y a satellite, il y a banane. Ce sont les mindélés. Et ces mindélés-là sont des chrétiens. Est-ce que, donc, tout le monde a que bateau va s'amouquer, mais bateau de bateau simba monde. Pour exemple, il y a les nzamba pesi, va découvrir l'amour. Na mouquet na bango wana. Ce qui toque la Bible est le livre le plus vendu de tous les livres dans le monde. La Bible, c'est le premier livre qui a fait plus de 1600 interprétations. Quand le livre n'est pas mukili. Ozomona, mais ce qui te tient na batu, na mitou, ba chrétien ba na se. Pour de ponane, pour tozo ba Christé. Donc, l'église a été conduite par les serpents. Il faut te dire bien. Tu peux si la différence pour te comprendre que tu es là.
mais eza nango mpona bato te. Royaume eboti lokola mwana yesika, mais ce royaume va grandir dans les 4 coins du monde, comme Jésus a dit. La bonne nouvelle est là, le royaume va propager le message de Dieu jusqu'à toute l'extrémité de la terre et viendra à la fin du temps. Toute l'extrémité de la terre. Yangona nzamba tiki mukile pema. Yesu alobi liloba nyonso ya nzambe ekoko kisama. Le royaume de David eko monisama na mabele oyo. Avant mukile sila. Lettre nyonso na ba tre oyo Yesu aloba ekoko kisama. Biso toko bunda na minduki te. Tozo bunda kaka na liloba. Nzamba alobi ceux qui sont choisis sont les guerriers dans le ciel et sur la terre, au nom de Jésus. Oyo ba ponami, na ba prière tozo tanga butu moi, ndeza ba arme na biso, za force na biso. Et aux alamindu kite, aux homona. Alors, donc, ya on a des tenues to pesa moi différence wana. Si qu'on a kena, tolobi, Nzambe ati moto na valeur ya mboka soki bapesi ye elamba oyo. Donc il faut batu pe ya mboka baya ko initier ye. Lobi to tuna ki ba question. To tuna ba question ti. Nzambe ko lobela la mutu moko ayeka ka lobi oyo. Mama Isabelle lobi il faut to sangana, to kutana, to consacrer yo. Donc consacré elingi koloba bolatise pe mutu wana elamba oyo Nzambe alatisa ye. Toke na Bible David azalaki 3 fois. O Samuel atindamaki na Nzambe a ye mafuta na miso ya famille na ye pe ba Israélite ba ye encore 2 fois. Et kogisaki 3 fois na ndenge Nzambe apambolaki ye. Donc, parce que David fut la valeur de l'Israël. Donc, Nzambe lelo, et c'est toyebi nani aza valeur ya Congo, tant Nzamba zolo babiloko toyebi yango. Na message o Nzamba lobaki na biso avant, Nzamba lobi. To, est-ce que Nzamba lobi obo yebi libanga elingi koloba nini? Libanga oyo ya tina Congo elingo loba nini? Nzamba lobi ata bato basangani bakoki kolongola libanga wana te. Ata Amerique akokoka kolongola libanga wana te. Soki Nzambe akoko pointer même Amérique, parce que Amérique mutata grande puissance na komona boy mais ça le sous-souté. Soki Amérique akoka kolongola libango te nani so kolongola ngona mabele oyo azate. Donc libanga wana o Nzambe a pointé na Congo fo ba Congolais pe balatisa libanga wana elamba. Ya mwana mama Mary amona kike libanga wana makole bukana azo tambola na sese na kati hôpital ya Zakosala. Il faut balatisa libanga wana elamba. O Nzamba lobi ati moto na valer ya mboka. Nzambe sa ti moto na valer ya mboka Congo. Mutu moko te akokolongola libanga. Soki balingi pe kolatisa libanga ngwe lamba te. Mboka na ekotrenaka ndenge wana ti Nzambe akotinda ba génération oyo bakoya kolatisa libanga wana elamba po ba génération wana renie nango. Au nom de Jésus. Mais lokola Nzambe atindi moto wana na kati ya famille na yo tozobenga bana ya royaume. Ba papa na ngana ba mama oyo bayambi mwana ya Yesu. Bayambi la parole de Dieu oyo azali moto wana oyo yazoloba na bino lelo. Yangwana to bandaki koluka eloko ça fait une année passée tango Nzamba lobi rassembler les représentants de Dieu. To kanisa kike photo luka batu ba connaissant bato ba ya valeur na Congo, mais le représentant de Dieu ezali bino ba membre ya royaume. Au nom de Jésus. Amen. Ba représentant ya Congo
ezali bino ba membre ya royaume botala ba capacité éducationnelle na bino te mais botala Christ oyo aza munene na biso akoki mpona kokokisa mboka na biso. Christ aza capable ya ko changer oyo ye alingi a changer. Nazo yebisa bino mayele oyo eza na bamindele nzambe nda apesaki bango mayele wana po bayebaki te balingaki bazala ndenge nini. Ozomona alors nde yango na lobi to parlaki na yango que tango maman Isabelle a lobi que il faut te consacrer yo. Donc maman Isabelle a pesaki biso réponse ndenge Jésus alobaki na ba disciple na ye ngai Yesu naza nani. Pierre ne muta pesaki réponse que yo ozali Christ oya nzambe alobi église na ngana kotonga yango na likolo ya église oyo Pierre alobi Pierre ya Pierre te mais la pierre vivante. N'est papa mafuta ya kopesa biso ba explication ozomona. Donc sikoyo objectif na biso tozala ngo munene Congo fo ebika Congo eza délivré nzambe atindi moto azali valeur ya mboka oyo azali le pain du pays oyo azali bénédiction du pays oyo azali source du pays oyo aza bolingo ya nzambe kombo na ye Élie, Emmanuel, David, les prophètes de l'éternité, Élie Nzeza. Amen. Amen. To sala ki ba réunion à huis clos, to lobi bo siko to ko pesa ngo na kati assemblée na biso ya bana royaume ba mama na biso na ba papa na biso polipa eza po na royaume. Lipa eza po na royaume na biso. Mutu moko akoko zanga lipa oyo azalité. Donc to sala ki on a honneur kaka ya biso nyoso ba membre ya royaume ya mibale to sala on a honneur ya tout peuple congolais. Donc ce royaume représente la RDC qui est le royaume Congo. Donc l'autre so benga le sceptre de l'indépendance et c'est aujourd'hui ya mozala maboko na biso. Afrique indépendance ezalaka te. Ce que indépendance ezalaki pourquoi bato banyoko makalelo? Pourquoi Bitumba en Afrique? Pourquoi l'Afrique est envahie par le blanc, par les vignerons? Pourquoi? Pourquoi Congo est en Maboko ya Rwanda? Et ça en Maboko ba Congolais. C'est Kagame qui est le président. Nzamba sa yoki mawa. Albi Congo ezali zamba ya David. Il faut assister à un opposant zamba ya David. Faut assister Congo pour ça zamba ya David. Appelle un mboka David zamba pour Congo na nécessité. Ya wana benga kango zamba. Tango Congo eko sala nzamba na ko benga ngo mboka ya David. Eza zamba po eza na banyoka, eza na banzube, eza na salité, eza forêt. Batu bazo vivre lokola banyama na kati mboka wana. Même à travers le Congo, les Congolais baza ko vivre na ezaleli ya bomoto te. Bazo vivre lokola banyama. Nazo ebsebi na solo. Nazo fenga mais nazo ebsebi na solo de face que révélation di boso nzamba pesa nga. Alobaka na nga totindi yo kuna na mabele obikisa milimo ya bato bakoma lokola banyama na zo. Nzambe mutalobi yango ezanga ite. Bakoma lokola banyama na zo. Ce qui total comportement congolais est normal société. Congolais a comme ko yoka mutu nyoso il croit okono yoka nyoka zolo bana yo tu crois un serpent. Bozo kono yoka le petit chien. Bozo vivre na bandaka ba petit chien. Nazolo bango clair. Nazolo ba yango clair. Bozo vivre na bandaka ya ba petit chien. Je parle de ça. Amen. Bino batu boza ba patron ya mabele boza jida bokomi esclave au nom de Jésus. Alors il faut décider maintenant que je prends mes responsabilités pour mon pays étant un bon patriote. Et ngono bakaka te po linga mboka na yo foye ba ilinzeza non linga mboka na yo yango na nzamba lobaki pourquoi vous trahissez votre pays? Est-ce que bokoko na mukana pongite wana nzamba zoloba pona nini ozo trahir mboka na yo?
bozo trahir Congo. Oh, le pays de nos ancêtres, Abraham, Jacob, Isaac. Le pays béni de la Genèse 3, de la Genèse 12, 3. Celui qui te bénirait, je le bénirai. Celui qui te maudit, je le maudirai. Toute la famille de la terre ont eu la bénédiction à cause de toi. Ezali symbole na biso ya bolingo ya Nzambe po na Congo. Au nom de Jésus. Alors, il y a un tozoro bango clair. Bana ya royaume, bakosala réunion, baluka mukolo ya bien, okutana wapi. Oyo pe bazolanda message oyo, bakoki pe kotia ba commentaire na basema. Ba mama na nga ba papa na biso ya bana royaume, bozali ba serviteur de très haut. Nzamba lobi, vous êtes plus que Yamabele Mobimba. Parce que vous parlez avec Dieu en direct de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ azo solola na biso en direct par Emmanuel. Oya ko tiango tembe azana réponse na ye na l'air wana ako témoigner réponse na ye. Oya solo ba lukuta ako témoigner lukuta na ye na zolo ba au nom de Jésus na tomboli loboko na ngai. Plutôt pambola Nzambe po Nzamba lobi oyo ba ko maudire yo ngana ko maudire bango. Eza drapeau telemeli biso na royaume liloba Nzambe la vérité au nom de Jésus. Amen. Bon alors Nzambe awa na leki donc suite ya makambo o tozolo ba eza na page moko ezoya kuna boyoka ndenge Nzambe lobi colère ya Nzambe ekosila te jusqu'à l'accomplissement. La colère de Dieu ne finira pas jusqu'à l'accomplissement. Wana Nzambe azoloba na leki na ye komona ba Ghanéen na mboko Ghana bazali ko célébrer le royaume de Jésus. Lobi tango to lobi yango bandeko na nga bayoki mawa. Pourquoi pas au Congo? Pona nini na Ghana? Ce que totali ba Ghanéen baza mieux na ko vivre ko le biso ba Congolais. Na niveau ya Afrique noire ba Ghanéen baza avancé na ba Éthiopien. Osusu ba Nigérien moi muke kaka. Mais ba Ghanéen bazali plus avancé na niveau ya Afrique na ba Éthiopien. Mais Nzamba la gisi ba Ghanéen bazo sepela bazo tourner na mabele bazo pepe bilamba victoire le royaume de Jésus bazo sepela après na yoko yoka ba Ghanéen balobi to lingi to mona elongi ya Yesu na mabele to mona elongi ya Yesu na mabele ler bazolo bandengo wana na timu tuna ngana tiena se na bimisi lo lemo na ngai na touché mabele le lemo na ngai yeki mulayi na touché mabele sola ya mabele na touché yango eza na ntina ko touché mabele na miso Nzambe lelo eza na ntina munene man. Donc j'ai embrassé la terre. Munene tant bagane bazo yemba ke tolingi elongi ya Yesu ya to mona ye na mabele directement na sur le lemu na ngana bimisi na touché mabele. Bon awa na yoki Seigneur alobi na butu makasi raki na ba 3h du matin na date le 8 alobi na ngai lire Jean 1 verset 19 à 29. Lobi totangaki yango ndenge Nzamba lobi libiso bon o bazoyoka bakotanga yango ezali ndenge Jean ba Philistien ba kotuna ye yo oza nani Jean lobi ya oza prophète oza Eli oza Christ ya lobi te ba question so batunaki aboyaki alobi azali muto aye ko préparer le chemin dans le désert pour na Christ ozomona après aye ko yebisa bango oyo wana bozomona wana ngai na satana mesure ya ko papola sandal na yete au nom de Jésus. Mais Nzamba lobi lenga susulelo pona yango alors totuna ki ba question pona nini Nzamba lobi natanga Jean 1 verset 19 à 29 pona nini ba réponse eza ndenge bino mo pesa réponse
Bon, peut-être ça 3 réponses. Bon, si vous prenez nini nzamba lo baki to tanga yango. Amen. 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 Donc maman meta lobi po yo ozali ko préparer chemin ya Christ na mabele. Alors, alors oui. Oui, vous avez le même Jean-Baptiste. Maman, je sais noana. Alors, vous avez le même Jean-Baptiste. Amen. Jean-Baptiste. Bon, donc, ezali ndengwana. Donc, nzambe alakisaki nga na tangango. Pona kolakisa ngai ke ngai naza le même Jean-Baptiste na ye pona chemin ya Christ. Toleki na sujet wana. Donc, dans quel sous par la révélation, j'ai senti sous on a déjà c'est na ABC Bino, ndenge na mona ki moto akufa ça fait 2 ans, mais na sentir na zo mona ye na kati ya kokufa azo benga ngai pona salisa ye po abandaki déjà ko sentir que moto zo ile la ye akene na lieu de tourment. Alobi azonga na mukili pona a reconnaître Jésus. Pona abika nenga na bina kozonga susu na koko ya kozwa yo esika wana te tana elekaki déjà. Donc porte na sima na yo ezate ozomona donc akena lieu de tourment na ye nazo sabino ke to koma rapé ne sika liwa ezali na lieu de jugement na koma kawana ozomona donc na leki awa namonaki naza na kati ya chambre froide malili makasi directement na sentir que naza mutu na bina kosana ne fona briser porte à chambre froide. Donc j'ai brisé la porte de chambre froide na pandi yango na bimi. Donc wana ezolakisaki valeur ya Congo, mutu aza valeur ya Congo. Donc le Congo a été captivé dans la chambre froide. Donc ba Congolais bazalaki ba poisson o ba tia bango ba déjà ambomé basoka bango bazolia bango bazosala ndenge balingi. Donc nzambe na processus wana a libéré Congo baza lisusu ba poisson coffreté baza ba poisson vivant coffreté baza congelé té au nom de Jésus. Libération salami déjà. Bon, awana kesi ko na révélation ya le 9 juillet. Alléluia. Amen. Awa toke na révélation ya lundi le 9 juillet, donc lelo quoi. C'était vers 5h20. L'alliance, titre na mozali, l'alliance de Dieu avec le Congo Israël. Bon, awa na lobi ngai Eli Emmanuel David na ye kobala peuple oyo nzambe atindi ngai. Peuple congolais Israël, peuple bantou, peuple noir na Afrique centrale. Na répété, ngai Eli Emmanuel David na ye kobala peuple oyo nzambe atindi ngai. Peuple congolais Israël, peuple bantou, peuple noir na Afrique centrale. Na mokolo ya lelo na ye kokokisa alliance ya nzambe na peuple choisi na ye. Amen. Amen. Donc wana ezalaki cérémonie nazosala yango spirituellement, donc ezalaki Saint-Esprit azosala yango spirituellement parce que Jésus-Christ est dans le Saint. Donc Yesu na Emmanuel baza moko. Alors donc Jésus-Christ nde aye kobala épouse na ye. Nde sikoyo ezoleka na kati ya cérémonie ya révélation. Donc ngai nazoloba na kati na ngai na mokolo ya lelo le 9 juillet na ye kokokisa alliance ya nzambe na peuple choisi na ye oyo ezali peuple Congo israélite. Amen. Amen. Alors donc oyo nzambe azosala ngo na kati ya bokonzi na ye israélite na kati ya révélation ngai nazoloba mezali Jésus non nzambe reproche nga
nanga loba Jésus nzambe alobi te yo za Emmanuel eza yo ndozo bala bango po Jésus alobaki yo za mobali na bango. Jésus déjà ça reproché nga likambo des fois alobi natindi yo obala bango donc parce que Jésus est dans le Père maintenant. Il faut te dire Jésus Jésus est dans le Père. Yesu azana papa. Un seul Dieu. Et c'est quoi Emmanuel nde aye. Mais Jésus nde azoloba na Emmanuel. Ndazo sala na kati Emmanuel ndenga osala. Alobi ke Emmanuel nde oye ko bala bango. Alobi Jésus te Emmanuel. Alors on se demande interprétation de la Bible. Et ça mon boulot. Parce que Jésus que toi tu es venu adopter le nouveau-né de Jésus. Nayeko adopter le nouveau-né de Jésus. Ozomona. Alors balangai que Eli la Bible c'est toi. Et pour le dire oyeko tala mukilo salaki. C'est na ibsibino création ya libanga, ndenga sele libanga na likolo ya libanga ya moto. Azuma bele mai na fe asangisi na likolo ya libanga susu ya moto azo tayenga lokola poisson. Alobi soki moto moni ndenge nazo sala yo ifa lela akolela penza akolela nde wana moni tango mama mu ya zoloba bomoni kaka Isabelle aza lokola moto ayebe loko te mais Nzambe déjà sa tubaki ye na liwa ya kipa vita kuna déjà sala ki briller Nzambe sikoyo azongisi ye okomona ke Nzambe tanga azongisi ye apesi ye dimension ya munene oyo bato bazomona ke muta ndenge wana ke nozo dimension boye ndenge nini mais Nzambe déjà sa formaki ye na briller oyebi ke ntango na yoki yango chair de poule esali ngai ntango na yoki yango chair de poule esali ngai mama moyako nozo donc wana ezalaki Saint-Esprit azoloba na ye po okomona moto Nzambe asali na dimension ya moto babriller na moto mais c'est quelqu'un oyo azovivre na puissance donc Nzambe akobandolekela na ye mpo Nzambe asali ye na moto au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Ozomona. Donc ce que Jésus ndenge banyokolaki ye il était mort à toute dimension de caractéristiques ya mabele mabanga bamoto tout donc asibira ngo sete makilo fait kaokai na nzoto ndenge wana batie ba vinaigre na monoko ba flèche na nzoto. Il était saboté complètement donc ba sanje ki yepena mutu na boma tende wana sate mais tala ndenge Nzambe lingaka lekela ndenge wana po corps na ye Nzambe akomisa ngo azala mokonzi ya mokili mobimba le roi des rois. Ozomona donc en tout cas likambo mu ya lobi na komisi mutute mais en tout cas salenga chair de poule po au monde botami oyo kozwa responsabilité moko na vie na yo tu n'as pas cru à ça mais or que outaki musika eni nzezo qui vous parle ba boma ina ba façon nyoso ngai moko pe nazaki briller na kata moto wana ozomona donc mwana pe ya kipavita azalaki briller na kati ya moto wana ozomona donc ya ozomona sens ya vie na landi deux vidéos mama lituka pesa nga na yokolanda sumu ba parler ndenge moko cet enfant appelé Kembo Dianzeza mwana na bazako benga ye Kembo Dianzeza mama na ya lobi yende akovanger mokiloyo ozomona donc liloba Nzambe mutu moko tako oyo kwa na tirango nde yango no monike toye na sujet oyo ya ndenge Nzambe alobi biso bandeko na ngai Nzambe sapesi biso procédure ndenge tokokokisela likambo yo par la chair. Nzambe sa kokisi yango ndenge ngai nazoloba lokola nazojire na mokolo ya lelo
na ye kokokisa alliance ya Nzambe na peuple choisi na ye. Le Congo est la nation choisie par Dieu, Israël. Bon longola ba responsabilité na binote, s'il vous plaît. Tango tozo longola yango, tozo komitia pasi. Ezo pesa Nzambe kanda. To longola yango te, photo yamba yango. Ozo mona. To yamba yango, s'il vous plaît. Donc, bana Nzambe, Nzamba pesi biso va procéder oyo toko contacté par la chair, par l'esprit et c'est kokisa milelo. Amen. Par l'esprit alliance ya Nzambe na Congo et kokisa mi par Elinzeza. Lelo yo Emmanuel akokisi yango. Bo pointe ba date. Siko tikali bana ya Nzambe basala mokili témoignage. Bino moko ngai na nini kutu nazala kuna te tambo kosala ba réunion na bino. Bino moko Nzambe alakisa bino boko honorer likambo ya Nzambe elamba boko ta Bible bien tango Israël ayaki ko on encore David deux fois boko ko tuna pe ba serviteur mususu Nzambe tokoko sambela mais Nzambe sa sali likambo na ye etikali to sala kaka formule ya la chair pour mokili ba mona yango. Amen. Amen. Toke na oya lelo mususu. Toke na oya lelo mususu. Les droits na yoki Nzamba lobi na ngai, les droits des liens de mariage. Bona na malamu. Les droits, il faut bokomaka. Les droits des liens de mariage. Donc, droit, il y a lien, il y a mariage. Donc, lien est le mot banini. Lien est le mot banini. Union. Union, hein? Union. Amen. Nande yon sou se ngolo banini. Attachement. Ok. Lien peut cause à la contrat. On doit dire la vérité, rien que la vérité. Bomba vérité, ensemble. Ce qu'on a le bien à bomba, ngo. N'a pas de problème. Et ça monte dans comme le roi la Jonas. Je ne peux pas cacher. Ce qui est le likambo, baninga ba mona ya makam. Ce qui mutu na lingine likambo ngote, etali na Nzambe na biso photo loba. Ce qu'on ligite, etali yona Nzambe na yo, mais biso photo loba po ba tu fais pas ça la témoin ba mona ke na loba ki to koko bomba ngote. Nzamba lobia wa les droits des liens de mariage. Asali carnet moko bo donc na bitu soki na expliquer bino ndenge nini. Donc c'est déjà document écrit déjà bien batapa on a machine. Ce qu'on a dans autant ngo kaka. Donc on a dans mon ngo ekoti na kati ya constitution ya royaume. Alors donc na point oyo to okota na les droits des liens de mariage eza dossier munene ngai nazo tiango ekoti na kati ya amendement. Nzamba tanga pesi biso déclaration, si déclaration alobaki ba amendement eza 12. Ba mandement ekozala 12 ekozala pena ba objectif nango nano to comme na niveau ya ba mandement na ba objectif te sikoto bana ko fandaka na bino ensemble na bato Nzamba kopesa biso par la puissance de Saint-Esprit poto bano yeba amendement to ko tchao na niveau nini Nzambe apesi biso kaka 6 déclaration na 6e déclaration apesi biso 2 points ya apesi biso des amendements apesaki biso des amendements etikala 10 amendements na 2 amendements wana premier amendement ezanini fona natanga ngwa si je me trompe pas premier amendement ezali constitution ya royaume deuxième amendement ezali transition mukili to yaki awa na transition
tokoleka na mabele oyo tokoma na mokili misusu. C'est comme moto abotami aye transit akokufa po azonga na mabele. Donc aye transition, donc aye comme visiteur. Visiteur était mais transitaire quoi. Pour ozonga pas yoti. Ozomona. Alors sikoyo na vie éternelle. Vie éternelle aussi osuka na mabele oyo te. Mais nzambe sikoyo alobeli biso ba privilège ya transition na biso za ndenge nini. Ba privilège na sena na lobi on peut dans ma vidéo. Mais dans un temps, il y a expliqué on se pour les droits des liens de mariage. Si Dieu a fait Israël un peuple spécial de Dieu. Jésus a eu kotia alliance moko ya libela na Israël oyo eko silaka lisusu. Amen. Donc, on a répété le sous. Dieu a fait Israël un peuple spécial. Royaume royal Nzambe. Israël. Dieu a fait Israël un peuple spécial de Dieu. Jésus a ye kotia alliance moko ya libela na Israël oyo eko silaka lisusu te. C'est dans le royaume de David. Oyo eza serment moko munene. Siko makambo na tangaki les droits des liens de mariage. Maman Kipavita nazwaka message suite nango ezalaka le 23 juin 25h kaka nayoki nzambe alobi Isabelle azali lien pe source monene na Congo. Esika Isabelle atelemi ezali victoire ya mboka na biso ezali wana. Ozomona donc nzambe alobi Isabelle azali lien pe source monene ya Congo. Ozomona. Alors après révélation donc nazo référer biloko yo te on a nazoka ba révélation oboye binga bien na kanisa kate lelo nzambe oloba makamune. Nasenga mpe nzambe te. Yebisaka makambo na oloba lelo. Nalobaka nzambe enseigne-nous, parle-nous de la vérité ici. Ce que nous avons pour méditer na comprendre te nde na tungisi nzambe awa nzambe na yoki bien te olobi nini bongiselanga au bongiselanga. Alors ce qui na yoki bien te ezala tamsu na lala ki bien te. Tamsu na zaki na bakanda. Siko na koyoka pe nzambe bien te. Yango wana il faut que ça sanctifier l'air nyonso pour ozala attentif na bolingo ya nzambe. Biloko wana tango za na ba problème na se sabino. Oyoka nzambe malamu te. Alors ce qui nzambe so ba mona yoki bien te na yebaka ke sanctification na ngeza ki faible. Pour nzambe azalaka toujours juste. Ozomona. Alors nakanisaka ngote na senaka ngo pe nzambe te. Soki nzambe azolobela na mama Kipavita ayebi ndenga salaki ye to mona za muto nzambe ayebi ndenga salaki so azoloba na songolo ayebi ndenga salaki ye moko ayebi biso do to osala to pambola nzambe to sepela po ewote na nzambe Yesu tanga botame simo akenda koyamba ye azelaki ya botama ayambaki ye photo yamba droit yango na nzamba lobiawa les droits des liens de mariage photo tala droit wana makambo mo silité ze belé mais on a captaki eza wana na liboso nde yango na nde nazoba après na ye komona mwasi moko na yebi pelongi na ye nzambe alakisinga mobimba na ye alakisinga alati voile
alatisi ye bagan, alati ye couronne, alatisi ye ndenge cérémonie. Donc azo représenter oyo tozobenga ndenge nzambe alakisanga na gloria, ndenge alakisaki gloria ke nzambe azoloba na ye na oza papa ya bana na yo, tosa nzambe ya bakoko na yo, biloko na kotikaka yo te. Bon, na mariage oyo ya Congo alakisi nga susu mutu physique oyo na yebi ozomona, mais sikoyo me mutu anga azo transforme longi na ye ezo komplike nga mwa moke, me na yebi alakisi ngai nzoto na ye ndenge alakisi nga aza sainte, aza vraiment sainte. Nayebisa bino mutu nyonso oyo abotami na Yesu oza saint. Nayebisa bino Amen. soki oza mwasi oza saint. Dieu ne voit plus la chair que nous portons. Dieu voit le corps de l'esprit qui nous change en nous, qui est en notre intérieur. Dieu ne voit pas le corps qui nous a menés dans le péché, mais Dieu voit le corps spirituel qui est en nous. Dieu voit ce corps spirituel. Oyo aza na kati na yo depo yambi Yesu. Soki lelo moni ye aza ndenge mosusu te mosasa lokola yo ndenge ozali te. Siko nzambe azolakisa nga ce corps là. Yango na nde naza koexplike bino to comprendre ke aza sainte. Ozomona aza sainte oyo nzambe aye kokokisa la délivrance. Mais si je la vois bien, c'est qui pas vite. Mais nazomona ye ne longi ya mutu pe na yebi. Donc ozomona. Donc nzambe akokisi mariage ya royaume de cieux et royaume Congo. Nzambe akokisi yango lelo. Faut noter date oyo ya lelo oyo. Lelo toza le 9 juillet. Lelo toza le 9 juillet. Nzambe sakokisa. Donc etikali kaka la chair ndenge nzambe asalaki na bana Israël na David, bana peuple ya mboka pe ba oin na musuni David. Eloko etikali kaka ya mwana. Mais royaume ya nzambe kokisami nango. Na côté le droit de lien de mariage eza na makambo ebele na mona kaka ba oyo na koloba. Nzambe olakisa biso yango malembe ekokota na kati ya constitution ou bien ekozala amendement séparé na entre le 10 amendement etikali soki yango eza amendement donc tokotikala na 9 amendement. Amen. Amen. Amen.